Bonsoir cuisine Yannick na bino aye lisusu na ntongo ya lelo bokota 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 na pokwa lelo boya makambo ezali minene e Jérémie toujours silence tonton Habacuc alobi akoloba te azofula kaka bandeko na ngai na natuna soki succès na yo esili na epoque na yo oyebaki kosaisir yango te kento na oyo moninga Jeremie asali yo nini? Nani natuna bokomaka likambo nyonso tuna internet. Internet eza tribunal, internet eza leta. Boza ba collègue, makambo mosusu bosolola yango na privé te. Makambo nyonso tobanda wana kaka na internet, bo e bobongisa, boya nango mpe na internet. Tozoboya kento, tozoboya eloko, tikela moninga temps na ye, ekomi temps Jeremie. Oboya, osala mokili na yo, eza epoque ya Jeremie, botika Jeremie a vivre. Tobozuwa, tobomuteya mabe, j'aime commentaire, bo partager massivement.